Mbote mbote na bandeko nyonso bozo landanga de partout dans le monde entier, que mon Dieu vous bénisse. C'est bien moi votre frère le prophète Michel Kanyonga Kingasi. La Bible nous dit vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Je suis venu te dire que yo banda ki na biso prière depuis mardi, ceux qui sont na biso na pourquoi lelo que le boko ya nzambe na nga ya nguya ezala partage à vie na yo. Oyo nyonso ekufa ki na vie na yo e banda ko sekwa na kombo na nguya na Yesu Kristo. Nzambe nanga kota makamu na yo. Nzambe nanga bundela obi tumba o muta bunda te. Lelweza la journée no ya miracle. Dengo zoyo kanga malade wana o etungisaka yo batembele kanga bisaka ekende. Dengo zoyo kanga problème wana etungisaka yo batembele kanga bisaka ekende. Lelo na butu ya lelo nanga ki plus to landa ba témoignage. Totala makamu nini o Jésus Christ de Nazareth aza capable ako sala. O Yesu a sali pendant ces 4 jours. Il y a beaucoup de témoignages, beaucoup de témoignages. Otokope sabino bokolanda na simanango tokozonga. La Bible nous dit dans le livre des Psaumes, mon âme loue l'Éternel. Louez l'Éternel, faites connaître parmi le peuple ses hauts faits. Biobi totali sa epa yabatu bolamu na ye. Nzamba sali bolamu, nzamba bikisi, nzamba kangoli, apesi solution. To témoigne nzambe, yo poza na témoignage. Ozo mona ke o tindi nan témoignage non te tinda témoignage na yo ko tinda vidéo te poto ko tcha vidéo te tinda kaka audio nzambe nanga pambola o tolandi témoignage to kozonga poto continuer. Bonjour papa prophète, bonjour Isa papa David, Isa papa David de prix Belgique. Ah papa nzamba pambola yo na souffrir 6 mois, 7 mois, na makolo oyo. Na lataka lisusu solide, na lataka lisusu sapato te. Makolo ibimaka moto na ndinga kosakana te. Pe biloko kotambola, tambola, tambola na makolo. Na keba kontrol. Na ba opito partout. Antuke loka malonga te, isi laka te. Me seminaire na bino oyo. Mama yibisa kengayi ke tokota to samir. Nandi maka vraiment ba jeune prophète te po parce que na moni makambu na vina ngeska ya ba jeune prophète. Na moni vraiment makambu. Ebele. Me lokola mama a insista ki mama Jackie a insista ki. Nde tokota ki. Ngayi na banda ki yango mardi. Mes crédits na butu doki na kuki kula late. J'ai dit en tout cas te osa vraiment ya nzambe. Donc na moni yo na TV en tout cas na ebisa ki mama ba jeune nango kaka bango yeyo ba jeune nango bango yeyo. Bango yeyo aza mwana muke o ya kosala nini o ba fantrie ya pamba pamba to na beti sanga ke le bako me makambu nyonso o ba ki keto sala anto koza na nzambe oza na nzambe papa oza na nzambe papa oza vraiment ya nzambe na sali yango awa na joye bisa yo vendredi na lati soulier na ke kayu oyo na kenda kate panda 6 mois 7 mois soki na bosanite da awa na zoye bate zo leke langa makase ezo leke langa vraiment makase na linge na yebisa batu nyonso oyo ke toza na bango na group oyo po oyo ibino boza na bango na madame nanga ngai nde na koti siko na ndimi penda ya solo toza na nzambe parce que nanda ko lata souliete mena ya ti souli nanda ke ndele susu kayu te me vandre na ke kayu na zongi malam e beleza ya koloba me to ko solo la na joie ki sacrifice na ngai pe na pesa ki mama Jaki na ibite soke komi deja. N'ébite ce qui est comme osa vraiment ya nzambe ndenge na zolo baboué na yebite loko ninyo na koloba papa na yebite loko ninyo na koloba me toko solo la soki ngai na ye Afrique en tout cas tindela ngai ba coordonnées nyonso tindela ngai ba adresse makamu nyonso place
etonga ezali soki na ye wana en tout cas place mosusu ezate place kaka na ndoko komela yango wana place na ndoko komela yango wana en tout cas papa nzamba pambola yo j'espère que ozwaki sacrifice oyo lobaki eska ya mama nzamba pambola yo papa David depuis Belgique merci vraiment merci merci yebeleza tokosola ciao. Shalom peuple de Dieu, mbote na biso esika partout aux allées, naye justement ko témoigner miracle ya Nzambe, monene ya Nzambe ya prophète Tia, papa na biso oyo makambo Nzambe zo sala na nzela na ye, likambo Nzambe zo sala. En tout cas, naza vraiment na esengo makasi libota mobimbeza ya kopambola ma parce que makambo Nzambe ya profeti ya sali na vie na ngai eza etonnant naina témoigne parce que makambo Nzambe ati ya sali eza maladi oyo nauti kobika na yango eloko ebemenga na témoigne pourquoi parce que na famille eza déjà na bandeko ba grand frère awa nazoloba justement na mois ya novembre tokutaki koperdre grand frère moko kana me maladie inga maladie oyo bande bandaki ko attaquer ngai 6 mois déjà tant na mona ki grand frère akufi na maladie oyo na bandaki kubanga et puis na koma ki kolela maladie yango eza nini eza maladie oyo libumu ibandaki kuvimba makolozo vimba libumu ona tango zo vimba nazo kuka même pas kolia ata komela mai soki na meli mai nazoka lokwa na mila sud nazoka mutima moto nazoka nzoto mubimba moto mais grâce à prière oyo ngai nazalaki vraiment convaincu nazalaki na baduti na yango mais à cause il y a une petite sœur wa en Afrique précisément na Angola na Luanda a partagé ki ngai lié oyo tango a partagé ki lié na ebisa ki na lobi ba pasteur d'Afrique aventure et l'équipe makasi et tant on a malade ya ya et ça n'a pas pasteur oyo to benga ki to landa ki to sali ba semence et ça n'a moko ya ya tinda ki instrument complet l'église na ye mais tant on tindi ka ka instrument wana ba pelle nyo se koma ki azo refle ba pelle azo yambate et ton petite sœur a tinda ki et loko oyo a partager ki lié oyo na zaki na douti na yango na zaki numéro prophète. Et tant on a bengi eloko liboso na zaki etonné atangelinga kombo oyo toluki plusieurs temps toye ba source ya makambo utaka wa parce que to banda ko sese examen même le roi ya grand frère to sala ki examen pika kite nga moko ndenge moko na sese examen examen suka ba bisa kinga il faut la tester une affaire ya 2000 et quelques euros mais tant to bengi prophète eloko liboso ya sirakinga aibisinga ya lobi mutu azana source ya makambo oyo eza ndeko ya papa na bino me ndeko papa na bino wana naliwa papa na bino ye mutu asemaka desordre awelelaka biloko nyonso tu na lobi soki aza prophète solo nazana posa na yoka ayeko tangila ngai kombo moko Odrad tanga lobi Odrad wana aibisinga nazomona ye na mutu na ye alati kitambala moko ya jaune azo semble l'église moko balata ka ba uniforme mais alati kitambala moko ya jaune na banda ki kolela tango tangi kombo Odrad a préciser kitambala ya jaune abanda ko semble l'église moko balata ba uniforme na bandi kolela mais ebisinga lobi zwa kaka 1 litre ya mai a semble lipo na 1 litre ya mai wana ayebisinga lobi mela tango na meli yango eloko liboso sala kinga pas na moni libumu komi kotoka ngai libumu komi kotoka et puis a préciser kinga bi okoyoka libumu ko sa lokola koleka yo kobanga te na yoki mbala moko lokola besoin ya toilette ilinga tant on a ken na se soulager directement na se sentir makolo kiti libumu kiti et loko kamo singai eza parce que na moni confiance pe na moni sérieux na makambo ba jour ya pesa kinga ya ba prière a defanga na zaki na olala na zo bosana mais ya ko rappelinga ko benga ngai eloko zika musanga ya ngwana a ko rappelinga ko benga ngai na ngina ibisa yonde ko zola nda témoignage oyo ko dotete
Denga prophète ya. Denga nazo témoigner, yopo ko témoigner. Na yebi ki ba ventirier ba koti makasi na makambo. Ba escro ba koti makasi na makambo, ba commerçant ba koti makasi na makambo. Mais oyo nga nazo loba, na yebi sinde ko moko na bi, wana za prophète te. C'est un demi-dieu, c'est un dieu vraiment, c'est un dieu dans un corps humain. Nzamba lati ndote ki bomoto ki ti na kati ndote papa ti ya. Makambo to sala. Atoka vraiment za mamu na yo lisusu papa samba pambola yo lisusu papa ba tunyo suto ba soutenir ka yo ba continuer ko soutenir yo pe ngai na ndimi na ko soutenir ministère na yo samba pambola ministère no kinde musique kinde liboso papa bande ko nyo ba za partout ba la de témoignage ou ba partager lié oyo ba ko muna makambu nzambe ya papa ti asale lingai nzamba lola a pambola biso tika nzamba pambola yo wa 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 wa, wa. Que Dieu te bénisse. O moni makamni ni nzamba za capable kusala. O moni lolenge ni nzamba bikisi. O moni, oh my God. My God, quand je regarde des choses comme ça, j'ai de larmes aux yeux. Je vois combien de fois nzamba za munene pe nzamba za makasi. On a un Dieu puissant. On a un Dieu puissant. Il est le tout puissant. Il est capable de guérir. Na yebite malade ni ne dérange akayo. Na yebite problème ni ne dérange akayo. Mais problème ou e dérange akayo wana eleki Jésus-Christ de Nazareth na nguyate. Au moment où on déco batatoli, tu sali 4 jours na bango ya prière et lelo batatoli nzambe, makambo nzambe asaleli bango na tous les jours. Et yo pendenge moko, na ngina yebisa yo yo za malade, nazo sambela pona ona butu a lelo. Lelo na ngaji to cha témoignage et puis to ko sambela après témoignage. Témoignage za juste bakisa o kondima. Tu vois? Kondima yuta kana oto zoyoka. Makambo yoyoki, c'est possible que nzambe asala ngo pena yo. Yoza malade simbe sikozo kapas yoza na problème simba mouté manal. Je prie au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Toi qui es malade, je déclare la guérison. Toi tu as des problèmes, je déclare la solution. Dans le nom de Jésus, oyoka kate yoka otambola kate tambola omona kate mona. Bika miracle nzambe, bika bika mwanzambe. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth que j'ai ainsi prié. Amen. Que mon Dieu vous bénisse, c'était votre frère le prophète Michel Kanyong Akinga Sitia. Moussa Golaza Nambo Kato, si jeune Nabiso et prieur, et na 0h, déjà parti, il y a 23h juste, au bandit Kobe, nanga poto sambe la siko, pour na moutou moko moko. Nazana posa na sambe la pour na moutou moko moko. Mais tout ça va te bele, nako yé bande ne fona sambe la pour na osso ki yo bengite. Donc, benga, moi je vais seulement prier pour vous. Que mon Dieu vous bénisse abondamment. Sinde langa capture, il y a liste ya ba photo oyo komaki. 23h juste au Benginga pour la prière. Que Yahweh Shama vous bénisse. Mon numéro, c'est +243 84 0 87 52 21. Que Dieu vous bénisse. Bonjour, Ndeko. Bonjour, bonjour, papa. Boni. Kimia. Oh, le baki sou kombo nani? Kombo nangai, frère Gilles. Frère Gilles, ok. Frère Gilles, nalingi un peu yipsa bana nanzambe, ou fungo la bana nanzambe, yo le baki na biso ke. Koko na umu tapesa kwa kindoki. Ezaki bongo? Oui, ezaki bongo, koko na ngai. Apesa o kindoki, me apesa o kindoki yango ndenge nini? Bapesa ka yango ndenge nini? Kindoki yango bapesa ka yango ndenge nini? Koko, apesa nga kindoki avana botama. Oh? Don, apesa nga kindoki deja na katsa libumu. Oh. Panda ke mama zaki na zemi, na zalaki deja inisie. Kobusa na te lobi na lobaki, kekindoki na ngai eyaki kobanda na age ya 22 ans. Deja na libumu nazalaki deja initié, nazalaki na na conscience te. Nazalaki na sorcellerie moko inconsciente. Oui. Mais er na kokisi 22 ans nde koko ayelinga siko na bomoto. Nazu conscience a initié ngai do akoti singa na monde sorcellerie. Siko yo yona koko na bino na monde a sorcellerie. Bobande ko lia batute. Bobande ko bomatende ngozolo ba. Siko yo kindoki na bino ezaki ya nini? Bobande ko saila ngo nini? Bopumbwa na bino kana butu apamba. Kindoki na biso ezalaki penza ya obomate. Ndenge na lobe lobi, me kindoki na biso ezaki ya ko bate la fami. Pona to bate la fami bien to bande ko botola ba mabala ya batu. To bande ko zobe etwala batu, to bande ko zoba chance batu. Ezaki na nzungu moko na niveau ya village. Ne to bondozo ba biloko wana nyoso to tsango na nzungu wana. Tokende malembe. Oui. Olobi pona bo batela bien, bo bandeko zo ba étoile, ba mabala,
na ba mabota oui ya batu bozozo yango donc eza esprit na bino wana eza na nzungu po eza la makasi po pesa bino makasi ya kobate la batu oui. Il faut bozwa lisusu ba mabala ya batu ango wana oui. Ba mabota na bango na betoile na bango po bobate la bango oui histoire oyo tina zolo banana passe na mtema parce que famille nyokwami bande konanga batamboli trop ba souffrir paso ba bandai komona ezaki ngande na zaki à la base na yango ezaki na esprit moko o to bandai kotinda esprit wana to bando bengango esprit ya contrôle to bando bengango lo tour de contrôle o yoza na Congo o yoza na Afrique o yoza na Poto deke eloko mo ya bielingi sala melayo to kotinda esprit wana to botoli elo mo elinge komelo ya malamu donc soki na landi bien appartient nzungu na bino wana ya famille oui. Bozoye bake na minitu eloko bo elinge salama oui. Libale elinge salama oui. To mutu bwazwi zemi oui. Esprit wana mutezo kende kozwa yango mutu mo elinga zo musala mais nzungu angweza ki na mboka oui. Yo ana kishasa ozoye ba makambo ele kana nzungu ango ndenyini papa monda kindoki eza monda osaba jete na kozala na fandi awa na kishasa ndena za siko na kishasa boko kanisa na lali or ke na lali te na voyager c'est que bande kono ya basi obande pe ko kendela bango kuna na poto oui na bando kendela bango na comme voir même mobali na bango a butu tokotsa ba trouble na banda kuna bango mabala dans monde sorcellerie za mondo yo te en tout cas papa merci. Merci penza pour la délivrance. Tozonga tozonga nan mo muke bande ko bino bozolanda bozoyo kande kwa zolo balobi ke ye kindokini zaki ya ko bomate mais kindokini zaki ya ko batela. Kaka ye mo muta obatela po azwa makasi ya ko batela azwi ba etoile ya bande kone ya basi azwi mabota na bango bazobota te bazobalate a compliqué famille. Po batela bango ayibi ba etoile asko bozo vivre pourquoi? Ozomona kindoki oyo ya so kindoki ya bien ezala raté kindoki nyo so eza kindoki il y a des choses qui se passent dans nos familles tozoye ba te ba auteur na yango eza ba biloko aboye baba lezo ya te mabote zo ya te lelo malade lobi malade alobi que esprit wana ezali ko surveiller bongo hein oui ata muto aza musika ezoye ba ke mwana bo abotami oui. Mwana bo alinga zwa mwana bo alinga sala boy esprit wana ya compte ya tour de contrôle ezo landa partout ezo contrôler famille mobimba oui siko ba mabala wana bo bande ko zwa ba mabota wana bo bande ko zwa nyose ba ndofa na kana nzungu wana mabala misala ba classe étoile o promosse linga ko ya nyoso ezaki na kata nzungu wana. Et le monde a baki sabande ko basi, il faut bo faire attention na ba usage intime na bino. Mabala ya bande ko na biso to zwa ngondenge nini. Ezaki mukolo moko na ebite so na kotanga kombo nde ko na ngana mwasi. Eh kotanga kombo te. Ye abeta gazona ngai. Na ebisi ye yo loko beti gazona ngai. Vina yo omona bolamu te. Et erreur ni na sala a utilisa bande génique na ye na place a protéger ngo bien ye akenda abwaka ngo na poubelle na katsa lupangu na kenda na récupérer ka bande génique wana na kenda na ngo na monde na biso nde place to compliquer ko bota na ye tilelo abota te. Vraiment, vraiment, bande ko tozoyo ka ozomona makambo eleka na monde a ténèbres, ba mabota ba bande hygiénique, ba sous-vêtements yo moni, sous-vêtements ebungi, otika ki ngona douche ebungi après yo komona ngo, soko disparaître ndenge nini, oyo komona ngo ndenge nini. To ba ke ba saneli ngo après bazongise liyo. Ezana ba biloko ebelo to négligeaka, yango ezo détruire ba famille. Et ba biloko abo esengaka po esila foka ka nzungu wana ebukana. Oui. Nzungu wana ekopanzana. Nzungu wana po epanzana. Koko na biso na mondi na ye ya bundoki asala sacrifice moko sacrifice wana nde sala ki ke akbanda ko kontrole fami mobimba ti ayotikela nga pouvoir zungu wana tuta meme esprit moko na katsa batu umona ezaki na demo moko demo na tubenga ki
démon ya résistance. Soto tindie na via mutu. Attaque église. Ata pasteur atei. Ata pasteur alobi batu ba semé. Démon na da so côté lio. Okoko semete. Pourquoi? Parce que na monde na biso to yebi. Na sima ya sacrifice via mutu ko changer. Na sima sacrifice via mutu ko pambolama. Nasima sacrifice via muteko fongwama. Siko biso tokoya, tobwa ke lio demo wana ya resistance. Ato yo ki mate y touche yo. Ato yo ki prophète nengo zabo yo toki. Demo wana daya loko la fandi. To permettre yo to sala sacrifice. C'est que ndenge ko bino bo sala ka sacrifice pona nzungu na bino. Oui. So ki pe muta sali sacrifice oui. E ko panza nzungu wana to e ko bimise na nzungu wana. Lokola to yebi ke so muta sali sacrifice e bebi sa misala na biso. Ndeze loko yo to lingaka kutute. To lingaka te muta ka posa yo sala sacrifice. Mbote ndeko Gilles. Mbote prophète. Boni. Ngolan zambe. Ok, nzamba pambola yo, bande konanga bozo landa biso, pe bo landa biso de partout. Toza awa nande kona biso, kombo na ye Jules, oyo azui délivrance na travail ya kindoki. Azui délivrance aza un grand sorcier, oyo azui délivrance na nzela ya nde konaye ya mwasi, mama na biso Colette. Alba ki tolo baka kombo, me tolo baka kombo ambokate, kombo na ye mama Colette, aza na Londres. Et à Benga Kinga, j'avais prié pour lui. Je priais pour lui. Il y a des complications. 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 Il y a et puis soka lotindoto a abimaka na mibali et puis pour bala c'était difficile compliqué pour lui nzamba sala ki grâce à bali quand même et abenga kinga pona problème ya mabota et on a prié on a fait des services et loko banda osimbate donc tout côté na prophétie to ye komo na sikoyo cœur eza na mutu moko a bloqué bango nyoso na famille. Nde nzamba yeko fungula nga miso apisinga kombo ya ndeko toza na esiko. Nzamba yepisinga kia zana kishasa. Na ebisi sœur Colette, mama Colette, na ebisi ye. Ozana ndeko nabino moko kombo na Jules, azana kishasa abi. Aza ndeko nabiso ya mobali. Aza troisième nabiso ya fami. Nde ayeko lobana. Na ebisi ye ke foto kuta na naye. Azana kishasa foto kuta na naye. Fona sola naye. Fona soli naye na bandi ko pose ba question. Nde ememi biso ti na délivrance. Et naninga qui n'a témoigné que pour tous ceux qui n'a tant y a délivrance et ah bah c'est quoi à regarder que témoigner n'aie parce que délivrance est silly et naningu yozo l'andanga na mikolo 4 oh yo profiter pe na témoignage il y a des secrets et ça na makambo a lobi na biso tellement makasi oh yonga na yo tokoki ko bénéficier na yango tous anaie ah on a présence na biso ndeko Gilles naningu pe sanga matoi tous autres mola satanate mais tous autres zoa tous autres yeba misala ya satan wa salak. Deko Gilles, boni. Kimia, papa. Ok. Yo ozoa bondo kiwana na age nini. O zalaki, ndenge nengu explique bana na zame. Ndenge ni nozoa ki misala wana ya mulili. E banda ki yo ndenge nini. Vraiment, histoire za moulai. L'histoire za moulai. Yo muto yo, okoz opportunité ya koyo ka témoignage oyo. Kosa la blague. Na monda bondoki te. Monda bondoki, za mondi moko eza reyel, pe existaka. Na sali plus ou moins 22 ans na monda sorcellerie. Donc 22 ans na monda kindoki. 22 ans na monda kindoki. Donc, ekouma ki même pré ba intronize nga loko la grand maître na mondi na biswana. Parce que dans le monde où nous allons, il y a étape par étape. Héroïe, il y a un maillot. Le quoi, moutou, non. Il y a un canon, papa. Il y a une étape par étape. Parce que l'étape, il y a une ligne. Dans le monde, il y a une ligne qui tout ça. Bon, étape, il y a tellement
moment oyo bazo formé yo. Oui. Ezara ndenge yo za prophète. Oui. Oyambi frère moi kwa za païen. Ero yambi il faut bande na affermissement. Oui. Alongwe na affermissement, OK, o pesiye baptême titi eza ba makambu yo sala ko ebyango bien. Ndenge moko pe na monde na biso. Er bazuyo ba pesiyo kindoki. Tango ye il faut bazwa esprit ya bomoto, motema ya bomoto, motema mawa ba longoli yango. Ezala o ndeko na yo, o koko na yo, o papa na yo, o yaya na mwasi. So ba ebisiyo boma maweza te. Sikoyo, yo obanda ki penda ko boma, ozwa na kindoki yango ndeki nanya pesa ki yango. Bon, ngai na bota mi na fami ba chef coutumier. Oui. Koko na biso azalaki chef coutumier. Okay. Nde ava kufa lokola bandai ko linganga mingi. Yango na profiter na lobana yo ozoyoka biso ozana bana ezana koko moko fami linganga mwana no makasi. Il faut faire attention. Koko mo boy bana baze bele. Meka mwana na yo ayela ke ba bombo abinga kai mwasi na nga mobali na mwasi na ngai asombela ke ba kai donc koko wana bana nyoso ba ko fanda na bandaku ba ko binga na bango na ekol me mwana na yo wana akolela mbonga minervalte akobuma na bano yemo kwa butsa bomi bango nsala me mwana na yo il fallait ce sont des signes oyo il faut ou faire très très attention. Koko na biso abando linganga mingi. Avant ku fezaki na liloba mo banda ko ebisanga ke yo atana zate il faut banda ko surveiller libota mobimba. Yo ndengo za wana na fami mobimba kubanga mutute. Don mutapesa yo kindoki za koko na. Oui, don mutapesa nga kindoki eza koko na ngai. Azaki chef coutumier et sa koufa. Donc, bino boubande ko boma batu, to boubande ko salani. Bon, na fami na kindoki, onga na zaki nango, ezaki penza ya ko boma te. Ezaki juste ya ko boto la mabala batu, ko teka betwa la batu, ko bloke ba chansa batu. Mwasa ko obala, meso ko minanda ko libala, to bande ko bloke. Mendo kinyo swa boma ka. Ndokinyo swa boma kasi. Kuyo bandeye ko boma tende nye nini. O ndokinyo swa pwada la ndoki makasi fwa boma. Me yo lobi kyo bandeye ko boma tende. Me yo ebisa kinga kyo zana misala o salina fami. Omoni awa tozo temwanyi. O kompon? E, ifo lo ba verite. Paske awa zo temwanyi. Ndengo zo temwanyi. Izape ke ozo bi ki sa bandeye ko mousousu. Moni? Mama koleta zande ko na yo? Oui. Mama koleta za grand ser na ngay. Baboti bino kombye? Baboti biso au nombre de 7. 7. Deux garçons, 5 filles. Si ko mari de nuit o bango ba mona ko abenga na mabali zaka izalaki nani. Bon, mari de nuit wana na lingina arranger eloko mo papa outi koloba. Batu baza na conception ya mabe. Kindoki nyoso ezaka ya koboma te. Ezana kindoki mususu ba pesa kindoki po mona kama kila ya batu. Meza kindoki mususu alia yango po aboto la betwale ya batu. Exemple, omona papa mabwe po a proteje fonksyon na ye. Omona komo sale la maye la bana. Omona papa wana ana mbongo. Azana pozisyon ya bien. Mena kati ya ndaku na ye omona zana bana kizengi.